la prière, marathon de prière. Mutu na mutu fo oyeba kango kambo ya prière elingi kolakisa nini. Prière pe eza nini mpona yo mwana na Nzambe. Tolobi amen. Bao baza na Bible, oza na Bible na yo, ofongoli mukanda Acte des Apôtres. Kuna nde tokomona nini Nzambe azoloba. Acte 12, verset 6 à 12. Oyo azwi yango atangi. Elema mpona kolore pardon. Chapitre 12, verset 6 à 12. Pierre, miraculeusement délivré de la prison. La nuit qui précédait le jour où Hérode allait faire comparaître Pierre, lié de deux chaînes, dormait entre deux soldats et des sentinelles devant la porte. Gardait la prison. Et voici, un ange du Seigneur survint et une lumière brilla dans la prison. L'ange réveilla Pierre en le frappant au côté et en disant: lève-toi promptement. Les chaînes tombèrent de ses mains. Et l'ange lui dit: mets ta ceinture et les sandales. Et il fit ainsi. L'ange lui dit encore: enveloppe-toi de ton manteau et suis-moi. 9. Pierre sortit et le suivit, ne sachant pas que ce qui se faisait par l'ange était réel, et s'imagina une vision. Lorsqu'ils eurent passé la première garde, puis la seconde, ils arrivèrent à la porte de fer qui mène à la ville et qui s'ouvrit d'elle-même devant eux. Ils sortirent et s'avancèrent dans une rue plutôt. Aussitôt, l'ange quitta Pierre. 11. Amen. Amen. Bien-aimé, tozotalisa biso importance ya prière mpona mondimi. Mondimi nyonso kati na lingomba ya Nzambe ebengami yo oluka Nzambe na kati ya prière. Parce que prière ezolakisa nani eza dialogue entre mutu na Nzambe. Eza masolo ya yo mutu elongo na Nzambe. Et Jésus-Christ a dit prier sans cesse. Donc, photo sambe. Bantoma bakangamaki. Bitumbe telemaki makasi. Nakati ya msala Nzambe. Étant bitumbana etelemi bitumbe zaki makasi, falaki ko défendre bana Nzambe. Pierre akangami. Pierre azaki bloqué. Batie na prison, babi kezaki na prison de prison. Na kati ya prison wana, mutu azotala yete, bagarde bazaki ebele ya basoda. Bakangi partout. Moyen mutu a visité ezati. Mais babi ke, l'intercesseur côté bazalaki bazo prier, baosambela Nzambe kangola Pierre, Nzambe kangola Pierre. Babi ke na ta wana, Hérode abanda koboma basali ya Nzambe azo boma bango soki bayoki yo ozoteya komba Yesu babomi yo, bayoki yo ozosakola babomi yo, bayoki yo ozoteya babomi yo. Mais dans bakangi Pierre bazaki kuna bazo prier l'intercesseur basala ba prière ba prier pour na ye. Etant bazo prier pour na ye nde na tango wana Nzambe atindi ange
ange auti na likolo aye kokangola ye babi ke ange ayebise ke lata kazaka na yo lata soulier na yo lata ceinture na yo soulier eza elembo ya zèle ya évangile bayebisi ye lata ceinture vérité donc mwana nzambe obengami ozala mutu oyo oza mpe na zèle ya koevangelize neti nde tosala evangelisation wana yo zèle wana fo ezala kati na yo po soki zèle wana eza te yebeke okoka te parce que ntango bakangi ye azalaki ya bloqué même zèle mpe elimiaki ye amen na baépreuve zèle mpe elimiaka bayebise ke lokola baépreuve ezwi yo okangami aandima esu te ke akobima tala kaka apôtre oyo kutu azotambola na nkolo yesu ayebaki ye bien mais akangami na prison mais esengelaki bato mosusu mpe baprie mpo na ye mpo nzambe adelivre ye na kati ya prison oyo azalaki tolobi amen babi na kati ya prison wana valaki ye secours ya nzambe ekita valaki nzambe asecourir ye babi ke na ntango wana baintercesseur bazoprie bandake bazoprie nzambe atindi ange aye kodelivre ye ntango ange adelivre ye babi ke bayebisi alata ceinture do azala na vérité azala mpe na bouclier azala mpe na casque na ye casque tomonaka yango ndenge bato batambolaka bato bakuma moto azolata yango mpona protection bouclier kondima fozala na foi donc ntango yo ozosala priere esengeli ozala na foi yo oza mondima ntango baépreuve ezoya fo kondima ezala donc babandaki koyebisa déjà pierre ke fo azala na kondima fo azala na zèle fo azala mpe na casque azala na biloko wana po ete yango nde ekosala nini ekodelivre ye yango nde ekosoutenir ye lelo bana nzambe ebele basambelaka te bana nzambe ebele na kati ya église tokobengisa bato bapriere mikolo eleki toyaki na balire ya bapriere na église so tolobika priere l'église omona motu azoya te tokoloba priere bato bazoya te mais soki omeka kotambola quelque part baeglise ya kote oyo kote biso toza kuna omona mpe baeglise mosusu ozomona bato bazoprie banda 7h ti 18h église plein amen bana cité Jérusalem bazolinga priere te mais baza na makambo ebele makambo wana ezosenga fo secours ya nzambe ozali awa oza na besoin ya secours ya nzambe mais soki totie priere oyaka te priere nde ekodelivre yo priere nde ekosunga yo parce que na priere nde nzambe akokangola yo lelo nakoya na bami koyebisa makambo epa papa Sévérin nabi antuka basevere nde naza boye naza na boye nana problème boye kokanisa te ke mosala ya nzambe ekozala na mazi moko ya kosala ubie ekozala na kisi moko ya kosala mpo likambo wana yo oye nango epa mosala ya nzambe po esili eloko moko te mosala ya nzambe akoyi biso kaka kota priere tosambela toluka nzambe mpo likambo na yo esalema parce que bato mingi nde toza wana tomonaka meme nde tokendaka epai ya bato nde bamosusu bakendaka epai badepute omona moto akei epai ya depute 7h akomi epai ya depute akei na mikumba epai ya depute asunga ye ntango azokende epai ya depute ole asenga epai ya nzambe ete nzambe asimba motema ya depute wana ubie nzambe asimba motema ministre wana omona mutu azotala nanu ministre kaka azotala ka grade ya kiministre ozotala grade ya kiministre ozotala grade ya gouverneur kia lokola ya ta gouverneur donc na pozwa okei dena yokanda de konsusu basala nzamba kenda quelque part bazo prier bato bakei pa ba borfele soki pe la veuve bakei pa ya gouverneur pour nous recevoir soutien. Bah ça la même une année au Kende kaka.
batandenge wana eza bien te. Faut que sambela te. Lucas solution est pas nzambe. Alléluia. Batu bazaka na bolembu. Yango na baluka solution na prière te. Batu mingi na mokili tozo luka soki oza na problème sur place makambo esalimi. Ebele bazo simba kisi pona yango. Amen. Amen. Mais yo za mondimi ya Yesu. Yesu wana ayebisa yo habité faites par l'esprit toutes sortes de prières et priez pour tous les saints. Nzambe ayebisaka ke bato mosusu bazalaka na birmi okobana koretire okobana kolobaloba okosa meme 4 jours 5 jours olie olobaloba sala prière eloko nyonso meme na ndako na yo meme na famille na yo ezosenga yo prière. Bible elobi ete esengo ntango basantu basangani esika moko bazoluka nzambe mpona esika wana nzambe azokitisa lipambo na ye lokola huile lokola miel oyo ezouta na mutu ya Aron kino na mandefu ya Aron. Tolobi amen. Soki Pierre kuka azaki apôtre ya kolo Yesu azaki na besoin ya prière bongo yo nanga est-ce que ntango bakangi Pierre kolo Yesu na lola ayebaki te ke Pierre na mokili bakangi ye ayebaki. Mais pourquoi ezalaki bato wana bazalaki wana fale bapriere elakisi ke priere nde ekosunga yo. Tokoza na makambo ebele mais soki toza na kati ya priere ekosunga yo. Tolobaki ete biso ere mosusu tozokende ngomba tomati ngomba topriere mais na kati ya église esengeli mpe bato mosusu mpe baza wana bazopriere priere betela esu mabo makasi. Alors ma maison sera appelée une maison de prière. Yo peut-être tokozala 40 50 biso nyonso tokomata ngomba te okokate 2 personnes 4 5 bakomata mais église mobimba komata montagne ekokozala mpe pasi mpona motu mosusu po amata pokoloba papa naza na tike te prophète naza na transporté mais tozotia mpe priere ya église ke bato mosusu bakozala baza na ngomba mais oyo aza na église mpe azoprie. Alléluia. Donc ntango yo ozoprie na nzela ya priere wana nde nzambe akosunga yo. Oza na makambo ebele mais olingaka koprie te bamosusu priere ekoma kaka na mbetu kaka soki akoti na mbetu abi kaka kolo oza nzambe oza bien pour alali sikoyo ozoyebisa eke aza nzambe aza bien na bademo mpe bayebi ke aza nzambe aza bien donc olobi eloko te mosu omoni mpe akomi kolo sala imonisa pour amen kutu aoya kondima oka na tongo esi alalaki mais moto aboye mpe aza pressé ya koyebisa nzambe ke seigneur azosala te 3 ans makambo na ngai ezosalaka te biloko naselingi epa nzambe naomona te mais ozopersevere na bapriere te ka priere wana ya mbetu yo kanisi yango nde osala makambo priere ka ya fufu bamosu meme fufu ya pamba akoka kosambelela yango te biloko akolia kutu akoka kosala ata priere te biloko esi ekoti na mnoko nde nsima nango oloba kolo oza nzambe bambola bilei oyo biloko ekoti dali na mnoko nsima nango ozosala priere wana priere ya ndenge. Alléluia. Donc ozomona meme mutu azobosana koprie meme mpona biloko ya kolia mutu azobosana kosala priere mpona biloko ya kolia azobosana kosala priere meme na ntongo ava abima ake mosala ava abima asala eloko nyonso mutu azobosana mais ozoloba ezali baproblème ebele na kati ya bana ayana baproblème ebele famille na ngai ezobonga te libota na ngai ezokende liboso te makambo na ngai ezosimba te yokanisi makambo ya libota na yo po esimba po bademo batika libota na yo ekozala priere mpenza ya oyo ya kolala wana nkolo oza malamu. Amen. Parce qu'apôtre Paul a recommandé biso na kati ya Ephésiens 6 verset 10 à 12. Alibete le combat est spirituel. Nous ne luttons pas contre la chair ni le sang, mais contre les principautés dans les lieux célestes, contre les trônes,
contre la puissance. Ezali na ba puissance, ezali na ba principauté, ezali na ba reine, toza na ba sirène, toza na ba démon de forêt. Tous ces esprits-là, baza wana ba capturer mabota ebele. Donc comme on a exemple koko moko boye akufa, aluma na famille oyo bakotika la kobongate, famille oyo bakotika la komona eloko moko te, bakokufa ka ba pauvre, bakokufa ka na ba pasi, bakozala ka boye, malade kolandaka seko na seko. Siko yenda za ancêtre ya famille. Tango alobi bongo, prière ya ko renverser makambo na ye wana. Ezala prière ya Seigneur oza bien. Amen. Donc faut koyeba ke prière tango zo sala yango, esenga kape concentration. On se concentrer kati na yango. Komi koti sape. Et puis, autant qu'on appelle la sainteté. Et ça c'est que, on a osé mettre le kabatu, on a osé faire la prière, on a osé na kati ya mabe, on a osé faire la prière, on a osé na kati ya sorcellerie, on a osé faire la prière. Donc prière wana ekoyo kanate. On a osé na baranki, on a osé faire la prière. Nyonso wana prière ekozala na effete. Na lingete na mokolo lelo prière ya mutu na mutu eyoka na ipa nzambe. Amen. Le sambo ya semaine o fo nzambe penza ayoka yango. Amen. Faut que ko toucher na toni ya nzambe. Amen. Amen. Prière faut to sala prière. Ya moi même l'église, beaucoup va to prier. Mon abato. Na temps ya prière, ya zo na kabeta kama boko. Pour grimacer que azo prier. Te prière faut se concentrer. Tant on se concentrer, on se prier, Nzambe akomi monisi. L'église ya Nzambe ekolaka na nzela ba prière. Alléluia. Ndenge cité Jérusalem ezao. Nandimite que l'église ici est la prière à taille 4 jours successifs. 4 jours. Il m'a dit que bazana gêne même il y a 4 jours. Mon diminution soit au prier. Mais bien les autres recommandés la chaîne de prière faut ezalaka. Tant que nous sommes prier, donc mutunyoso azo mata na dimension spirituelle. Mutunyoso azo kola. Parce que tant que nous prier, kondimana yo pe ezo mata. Tu le bien amen. Jésus-Christ a été prié pour que vous ne puissiez pas tomber dans les pièges du diable. Oya limité à quoi na ba piège du diable et c'est à prier. Mais l'église a son petit programme à prier. Pourquoi il y a vraiment moni 5 personnes, soit 2 personnes pour un programme à prier. Si quoi le temps ma kambekola ta yo ebele, si malango comme il est là. Si quoi qu'on les pas na bien. Au comme na bana bazobela. Ozona ba malade na ndenge. Ba problème na mobile na yo. Ba problème na mwasi na yo. Mais olu kanzambe te. Obeta kama solo. Ah na mona bien te. Ah na zo kimia te. Ah na mona bien te. Na place ya kolobaloba, soit temps ya prière. Amen. Amen. Tango eloko moko moni ezo simba te, luka nzambe na prière. Ota ok pas gouverneur. Gouverneur pour appeler ça yo. Et on sait que nous avons simba mtema na ye. Amen. Amen. Ata lelo oyo. Pourquoi bakete lelo nazo kuta na président. Na mona papa moko azol bandini akena kuta na président. Bakepe bakutani. Azonga pe bapese ata $100 te mais outé pas président. Donc bakangi boy pour batu mususu bakoti ye bapesi. Bapesi le côté. Même mususu wana bapesi. Oh, si quoi y a pas de comité de na kutali penza na président. Oh, penza li kambuni. Baninga ba koti na sima bazui, ngapi na koti boy penza le côté. Est-ce que ça melaki peut-être baninga wala ba samelaki. Oko kutana tana président de la République, oko kutana tana gouverneur, mais soki nzambe asili motema na yete, oko le côté. Alléluia. Na vie oko kutana ba occasion nyonso o ba bakete, ba occasion ya bien. Mais ceux qui ont soutenu la prière, et le que vous savez, ils ont. Il y a qui vous savez, moko, baba na prier,
na ministre. Bazo prier na ministre. Ministre aza na mbongo. Mais ceux qui prient ici, ministre appelle ça avec $20. Alléluia. Ceux qui prient ici, ministre azo appelle ça avec $20. Azoni. Ceux qui passent sur ma prière, après le temps, Azoni, ma PC les sous $20. Donc, il est pour $100, ministre fois ça la fois 5 fois. Ceux qui ont 5 journées, et vous allez présenter $100. Mais ça va passer, il faut que le Kanzambe na ba prière makasi. Pour Nzamba visiter. Changement ya vie ya mutu. Les analyses comme souté. Baki si pété. Mais changement na yo. Les un modèle aux autres qui Nzambe na prière. Église oyo koli, eza église oyo ezalaka ata basala Nzambe bazate na minute wana. Okokuta bandimi baza bazosala prière. Biso tatoki même na Nzambe malamu. Bon mona penza qu'il teza l'église 15h. 14h okuti bato awa na cher 20 personnes. Baza kofuka. Bazo sambela. Babandi ya kosambela bango moko. Bon ba yebike ta ezalaka mke ya prière na kati ya semaine bato bazala mingi na ba enseignement. Okomona bandi mpenza 14h baza ya na église bazo prier. Mutu na mutu aza na likamna ye azo yebisa ngonza. Pour Salomon alobaki ete kolo mutu nyonso oya koyana likambo na ye ata likambo yango eumeli ata problème yango eza ndenge nini soki aye na rekete na ye epai na yo na kati ya temple nkolo yokela ye pesa ye yango lelo soki otali na Israël omona eza na oyo babengi bamire de lamentation bato bazokenda bapapier bazokenda kaka boye bazosala bapapier na bapapier esika wana Salomo mutu atika yango alobaki bato bakende kopesaka barekete na bango epai na Nzambe siko na église tozopesa programme wana mutu na mutu ayekola kosala prière bien aimé eza na badomaine mosusu ekosenga faux pasteur asambela mpona yo eza na badomaine mosusu ekosenga faux prophète asambela soit évangéliste mais eza mpe na badomaine mosusu ekokoma okobenga évangéliste téléphone ezoleka te obengi pasteur téléphone ezoleka te obengi diacre téléphone ezoleka te obengi prophète téléphone ezoleka te na temps wana okosala nini lelo eza message oyo Nzambe ayekopesa mutu na mutu akomprendre ke vie de prière eza eloko moko ya motuya même mpona yo moko na ndako eza na baordre mosusu Nzambe apesa yango mpona bato nyonso même ntango alobi ete aller partout le monde bokende koteya sango malamu abi na bato tout ata oza frère ata oza sœur kende kosala misala wana kende kogane ba mpona Kristo mpona prière mpe alobi ete mutu na mutu mpe asenge mpa Nzambe mutu na mutu mpe asambela soki ka wana ecomplike basala Nzambe bakoki kointervenir soki ozomona toyotia prière na église eza na sens ke mutu na mutu akoma capable ya kosolola na Nzambe mutu na mutu akoma capable ya koprier amen amen eza te ke makambo ndenge ezokoma omona mpenza programme ya prière eza kutu même kilt na kilt okomona bato bazoya te na semaine bato bazoya te oyokaka te omoni mikolo oyo piaka eza mingi mpasi eza mingi bongo siko baeglise mosusu bato bazotonda wana bazokomemele bato wana bango bazala na bapiaka te bato wana basalaka te bato wana bazala na baoccupation te do yo kaka moto oza na occupation lelo fo kosala mpenza repentance mutu na mutu alele mpa Nzambe dans bantoma bazalaki molimo santo akitaka na forme ya moto na ntango ya basacrificateur na Ancien Testament babanda kotia bachandelier wana ezopela na moto eza forme babougie bazopelisa yango soki moto elingi ekufa bapelisi soki moto elingi ekufa bazopelisa chaque jour elinga kolakisa ete image ya losambo moto ya losambo na kati ya église ekoki kosila te. Alléluia. Etelena nikolo baboko.
ans bato bazoko renverser en côté mais prière il y a 1 heure du temps et qu'on peut renverser et l'autre c'est même 1000 ans. Est-ce que tu comprends? Le eloko esali bané belé esali batan ebelé bato bako kangote mais avec la prière et koki kosimba pe koki kosalema na nzela ya prière parce que siko yo lini prière mais tout le temps ozaka makambo na yo nazana makambo ngala mais nzambe pe atalaka sacrifice na biso nzambe atala sacrifice na yo ndenge olingaka ye yo olingi ye te mais olingi kaka seigneur salisa ngai seigneur sunga ngai na likambo na ngai et puis kosenga ngo ozosenga ya mbango donc oza mpe pressé même na prière bato mosusu aza pressé aza na temps ya prière te mais nsima na yango azoya seigneur nani na baproblème ebele mais ozodemere même na prière te likambo na ye kosimba ndenge wana baproblème ebele baproblème ya baminerval baproblème ya baloyer baproblème ya ndenge na ndenge mais yaka mpe heure moko koya kopie na kati église soki okolobaka te nga naza na tike ya komata ngomba te naza na tike ya kokende boye te mais église eza awa bapekisaka motu te na ngomba soki okei bakosenga yo mpe 500 francs bakosenga mpe droit mais église eza awa mpona motu nyonso mpo motu apesa raison te ko seigneur ngai mpenza omoni naza na makoki te ndenge naza awa église eza awa place nyonso likosambe osambe nzambe aoyoka yo donc tant tozotia bachaîne de prière esengeli kotosaka yango je mosu naoleka quelque part namoni bandimi moko boye baza na baprière moko 1 mois babanda o 9 heures ti 15 heures soki okomi kaka 12 heures donc 11 heures classe eza su mais eza nango église ya ngara eza mpe ya ngara 11 heures bato basi batoli fidélité wana ya komipesa na prière esalaka nzambe abimonisa lelo oyo mokili bato ebele bandimi bazopengwa pourkui bato bazokoka prière te epuis bato balingi prière yango te yamona meme na kati église prière eza ka bato baprière moto azopréféré ayemba nano ye akende ka kote moyembi ndenge moyembi azoyemba wana ya banda ndenge oyembaki ya prière abosani ke ayaki nano mpona prière aprier mpona likambo na ye losambo olingaka te babi pierre bakanga ye me ntango akei akutani na rode oyo azalaki garde alobi ke namoni pierre ye wana bato mosusu babi te eza pierre te est ce que vraiment pierre na ndenge bakangaki ye wana akoki kobima kala baintercesseur en tout cas eza baintercesseur moko nayebi te soki na kobenga bango banani bazoloba vraiment prison ndenge wana pierre mpenza akomi mbongo okenda kosala prière po ye alléluia babi eza pierre te eza ange na ye ser wana confirme abi eza vraiment pierre eza ange na ye te yango wana ntango prière esalaka makambo donc bato batunaka ndenge wana estce eza ye to ye te estce eza yo to yo te yo koko mpe obandi kotala ah estce oyo eza nga bien nga te prière nde esala makambo wana mais siko prière esala makambo wana yo olingi yango te soki yo ozokoka kosambela moto azokoka koprie mpona fufu te chaque jour asambelaka mpona fufu te avalia soki asambeli obaki fufu ese ekotaki na monoko nde abandi koloba kolo limisa pambola bilei yango ebongo soki ezalaki poison amen yo okoka koprie mpona bilei te bongo soki eza poison parce que monde ya lelo biloko ebele eza détruit biloko ebele eza détruit ezosenga na biso tosambela makasi toluka nzambe ntango yo koluka nzambe nde okomonisa na ntango wana tata akotelema epuis omonake makambo na yo ekomi pepili soki bande osala bapriere omona mpe kilo oyo ezala na mokongo wana kilo wana ezala na motema wana omona pa epimi même si nano ozwi solution te soki ozoprie priere elongola même kilo wana ezala na motema tosakanaka na priere ebele tosaka na priere
tokopesa programme d'église. Yana d'église mususu qui ka séminaire, que séminaire wana eza séminaire ya prière. Pour moi la prière ba tout plein. Ba maman ba koyana bana bango, ba papa ba koyana basina bango, ba tout nyonso, donc tout nyonso ko luka pesa, azo attaque camarade ne moko boye, ayebisa ke kama problème moko boye. Faut qu'à soyez à même l'église pour y à profiter de la prière wana. Mais biso ce que le prière bien. Mais ce qui makamutan suko ko mata et comme makasi les comme isko yokoya ko lukanza. Mais tant que vous avez et comme trop tard. Bible la vie chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve et invoque les tandis qu'il est prêt. La Bible le Nzambe tant oiseau comme monisa. Bobele daye kwete akoyano la bino. Mais il a dit que ça n'attend sous pour ça la prière Nzambe akoyano la terre. Et ça n'attend sous pour que Nzambe a commis monisa. Mais tant que l'église et so fait sa programme la prière, faut battre nyonso ba assister. Dans la semaine, aux oyate. Mais dimanche, personne que y est, aux akaka pressé au bimoke. Non, Zamba au salate. Zamba a zomonano, aux honoré yete, au milingina yomoko, aux opé sanzambe kuto à tante. Tant ya kopé sanzambe zate. On a eu tant nyonso, semaine mobimba. Ya yo. Dimanche, pe, au léo komi sanzambe, au prier, aux apéter. Distraction à distraction. Yamana ozomona makamna yo evandi bongo ozo prier te ozana ta prier te Nzambe pe lokola moni ke yo ozana ta prier te nzela ya klasa pona yo apeso solution yango wana yo bi ozana ta te yepe abi pona ko sala pe makamna yo isimba ngape na zana ta te Nzambe azala ndengo wana abi si tu t'approches de moi je m'approcherai de vous. Ceux qui ont s'approché pas Nzambe, ils peuvent aller. Abike, ceux qui ont commis éloigné na ye, ils peuvent commis éloigné. Ko constater que Nzambe a komana ko forcer yo, que tous ala kama camarade, zala kaka mwana na ngai, zala kaka na yanga, banaka ko adorer ngai. Ko constater que banaka ko bonde la yo. Nzamba ko bonde la yo te, mokolo moko te, Nzamba ko tikala ko bonde la mutu. Biso de to ko bonde la Nzamba. Parce que ko bonde les ani les gens commis qui ne sait pas qu'on supplier. Nzambe akoya ko supplier par la Bible. Parce que même la Bible, à mon avis, les gens comme ils vont oublier. Ceux qui ont fait ça, pas Nzambe, ba comme kotala na ba mekango, ngombe omubimba to pese pas Nzambe. Taba mbimba o penza na pese pas Nzambe. Jumsu Nzamba ganga ki. Abi bino bozaba tumoko bozanga tina. Abi eske bino bokanisi soki ngai Nzambe na lina lia misuni na kokende te même na zamba na zui éléphant moko na lieye mais bozo ya biloko na lolendo bozo ya kopesa pa Nzambe na fier Nzamba bike biloko na bino wana na boyango amen ko mingi to mona quand même na ndenge ya kopesa soki na pesi Nzambe na lola kosomba pantalon soki na pesi Nzambe na lola kozwa soulier na kopesa te mikolo yo moko okoma pauvre yo moko okozala na passe yo moko okozala détruit mais Nzambe akotikala kozala détruit et puis yeba ke Nzambe akosambela te Nzambe asambelaka te akosambela nani parce que yenda za Nzambe yo nde mutu okosambela alléluia yo nde okosambela atali felongo nde Nzambe azoloba bato ba se préparer bakota na moto te eza mpona bolamu ya bato mokolo moko te oyo kote Nzambe peye pe ake na moto jamais yonde mtoko kende kozika na moto donc ba principe ya bonzambe nyonso Nzambe atia eza pona bolamu na biso loba eza pona bolamu na nga betele baboko makasi parole de c'était m'approche de Dieu c'est mon bien ko poussa na ngai et pas na Nzambe eza pona bolamu